Bonjour Bandeko, na balandi ya chronique du Net TV. Surtout ba oyo ba sepelaka na ba analyse na ngai objective. Touti kolanda Manix Molobeli ya Fally na plateau ya Vincent Chiluizi. Ndenge aza kosukola fa fere asukoli kofiolo mide. Menga eloko na kosenga na bino bandeko oyo boza vexé boza na kanda bozo wango na ndenge ya mabete. Minda ya poto so totali Manix alobeza première fois na yakoma na poto donc ameseni ba Équateur ameseni ba mboko oyo mwinde ezalaka te. C'est normal na kokoma na poto azala bouleversé na minda atala ndenge makambo etambolaka. C'est normal mais eloko na koyebisa ye soki amoni émission oyo makambo eza kokontinue koloba ki international baka baba eza kaka 3 3 musiciens na Congo ba international. Je ne pense pas que tata oyo atake maître aza ko comprendre la définition même musicale ya kozala international même na ndenge ya langage vulgaire na biso ba congolais. Le monsieur là ne maîtrise pas les mots international soit un musicien international. Ngai na kokende na ba détails wana te. Juste loko na kolakisa ndeko na nga ba vérité ya kozala ya kokoma international na kolakisa kaka na musicien moko to yebi biso nyonso. Par exemple na Zouata Ferregola parce que ndenga za kokumisa Fally ke Fally donc depuis so kinini mutu abeta na Ovo Arena azati c'est un monsieur qui n'est pas bon qui n'est pas bien cultivé na makambo ya musique. Ovo Arena déjà batu nyonso basala ba analyse ba recherche ba mona ke mama na biso abeti masikini mutu abeta kuna mutu aliboso soki lelo akoya kokanisa ke Apollo eza makambo ya Fally abosana te ke kanda bongo man lokwa kanza babeta deja kuna ava Fally. Monsieur Manix fo koyeba ke Russie eza pe mboka eza na Congo te eza pe na Afrique te. Mpona yo soki international il faut zala na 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 ozala soki ndenge nini fere abeta na Russie. Eloko ezokamwisa bato bozala nanu ba bato ya logique kobeta kosala live po mutu wasolola bafuta ye mbongo na niveau ya France nayebi te soki toza na France oyo asala likambo wana mais faut tobeta maboko mutu lokola fere alongwe na Congo alongwe na Afrique ake na kontina ya Europe precisément na France wana esika bolobaka soki nini bolobaka ke bino nde wana nde plaque tournante ya musique na biso ya bafricain asali live payant po asolola après un an Ferregola wana na pays étranger na kontina imusika place makambo eza ko plateforme eza ko tourner ezalaki na ba musicien ya Europe bazalaki na kati ya live koyoka Ferregola za ko batu bafuti a cotisi plus de 200 000 dollars américains wana na France wana ozomona ngo international ete po na yo kaka aza local. Ferregola abeti des arena oyo Fally nanu abeta te na vie. Fally abeti ba arena ebele koleka Fere me Fere abeti double eloko nanu Fally asala te abeti double na France. Encore silence alobi te. C'est le seul musicien soki ma Manix aza ko ignorer kaka parce que il faut sepeli sa Fally yango toza naza ko benga bino boza ba flatter. Fere kaka na makambo ya streaming na niveau international na Afrique ete ake na Europe asali Adidas Arena streamé plus de 62 000 personnes bazalaki na ligne. Je ne pense pas que batu wana bazalaki na Congo bazalaki place nyonso et puis babiloko ezalaka streamé mingi ezalaka ba opéra mais un rumbiste congolais asalaki yango de asala même chose bato ya opéra basalaka boza kostume bofani na ndako bopaye concert na bino bozolanda yango alive. Fere asali yango na niveau ya martyr na Congo na niveau ya Afrique asali yango pe na Europe et puis il ne s'est pas arrêté là ozo tout est là Lyon Tolo
que Fally c'est le premier ministre au bête à concert à Lyon. Na habité soi ba misu baza Eritjon dirait bête à pe ba côté kuna. Mais faire égola comme ba vie ba maman na biso ba beti masikini ba bête déjà na Londres na Ovo Arena. Ba wenge mezomer ba bête na Londres pe kala. Mais lelo faire sali découverte à Sika. Bien que tu aies dit que Suisse est dans la Kawana, Congola est à mon côté, à Tika la Kobeta na basale normal. Mais il y a à Kekopona, Arena, ya Suisse. Na plus de 9000 personnes, Ferre a été capable, ya Kobeta tam sou 8000 personnes na Katia Salewana. Il faut qu'on félicite l'homme. Ata soki, beaucoup misi falindenge nini. C'était misi comme tout le monde. Mais ba réalité, tozo mona. Tozo mona. Après ce qui va plus de 19 ans à carrière, il a fallu que le bête aille moko, faire aille na retard. Wana mutako boyate. Mais comment na retard à faire gola? Botala eloko asali, anguma asali, premier concert na après 15 ans. Anguma oyo faire asali na poto wana. Ba concert à faire gola, ngam tu na kota ki na kota na bandaki makamba ba événement. Bango bazui yango bakomi kolobela ngo chaque jour na makambo ya fallait comme net bango nde ba memi makambo événement. Événement ce n'est pas kaka koloba, il faut qu'on défendre yango. J'avais bien dit que faire effet à komema batu ko kolongwa na ba Londres, ba Allemagne, ba Belgique ko yaka kosangana, batu ba ko futa ba hotel na bango, koluka ba Airbnb wana ko kolwe bandako ya batu. Juste pour na koya kotala ye. C'était un événement. Événement mususu batu bakatisa frontière pona kokota na Suisse avec ba billet ya concert. Nani musicien nini asala yango fallait zalaki awa abetaki na nini na Allemagne na Angleterre. Combien de bafane bomona ki baza kokatisa frontière avec ba billet ya concert. Mais pona faire batu bafuta ki batu ba ke baza ko kati sa frontière na ba billet na bango ya concert. C'est un événement oyo nga na za ko loba biloka ba ya faire gole za événement parce que eza biloko to mona ka mona kati makambu ya ba événement to zale ko mona ngona ba concert ya Werason wana tol mata to kita mutu oyo aze ko sala ba événement eza wera. Les autres zones monangosika, ils ont zonga na ndenge ya faire gola. Donc, ils connaissent na biso makambu mais la réalité yango wana. Malheureusement, bino batuza mutulokola Vesa iraza ko yamba ndeko na biso manix. Vesa aza ko ignorer ba element ya mike o iza ko bimisa faire gola parmi ba musiciens internationaux la mboka Congo. Aza ko ignorer ba evre oyo kutu falina no salate na miziki ya Congo. Hermanix aza ko lobake makambu fali asali musicien atamoko tia Congo asala yango. Est-ce que fali asala concert nini concert paya alive parce que lui makambu musicien banano basala yango te. Est-ce que fali asia streama concert na ye? Est-ce que fali asia fanda ki mia Paul aloba il faut batuba foot. Il n'a jamais fait ça. Mais ba element ou faire azo sala mike, ezo bimisa, ezo sala différence na makambu nyoso, kote organisation, kote makambu. Oui, j'assume makambu naza koloba. Depuis que tomoni faire gola abandiko matisa assassin na ye depuis le 24 juin, na kosera martyr. Bofinga, tofinga, bokosea, entourage affaire. Qui n'a pas conseillé entourage affaire na ba média na biso ba congolais, qui n'a pas insulté entourage affaire, qui n'a pas insulté bureau affaire gola. Ce qui fait la poste nani mutu aza ko sala boy eza ko bimisa image affaire gola muke. Mais en tout cas yo kanan na sala ki émission ya peu presque 2 jours avec entourage ya mabe ya affaire gola, avec bureau ya mabe ya affaire gola. Et memiye na stade de martyr asali solda asali nombre ya batu ebele oyo batika lana nu kokota na kosera falite avec sentir ya mabe ya faire gola avec entourage na biro ya mabe ya faire gola ba créer live streaming paya
na niveau stade des martyrs oh écoute ça qui plus de 27 000 personnes alive na prix à 5 $ à côté ça qui n'entourage ni à ma bébé à côté ça qui s'attrape 5 000 $ cash bon à ma boucle na y na compte na y sans sponsor ils attendent que awa tu ko kabola ils allaient qui mbongo na y direct ça ko compte mbongo bato ba futa qui ba billet ko kota na porte. Ça, c'est de la différence entre bino bat boza komi zouanet, bino de boza ba international, na eloko ya désordre, ou bino boza koloba, chaque jour, pa ya fali, ya fe rego la ke. Entourage na eza mabe, sentir na eza bien te, mais eloko basala ki na stade de martyr, e pe sa bino leçon. Ce n'est pas kotanga mingi nde ko zala mayele. Avec même entourage wana, fere na pa regarde ki kosala bo, nani kosala bo ete. Ba entourage wana kaka nde azana bango ba accompagner ye entourage ya mabeto za ko finga chaque jour entourage eta etangate otoza ko finga chaque jour et accompagner faire gola tina Adidas Arena entourage ya mabe wana kaka ba sala ki sold out na 2 jours kaka entourage ya mabe ezala ki teke tomona ki nani mutu akende ko sala promotion po ba somba po batu bake ndeko kota na concert wana ya personne ezala koloba ya faire kou kou ezala kite silence na ye ezala ki sold out pourquoi entourage boza ko finga ya mabe biro obino boza ko baza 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 biro moko batanga ti baza na capacité ya ko canaliser mwa mayele na bango mukio wana o ya diamba wana o mayele bozoloba ya désordre wana baza na capacité ya ko mema désordre na bango et comme ordre na ba makambaza ko sala a part wana basala ki double are double Adidas hein double Adidas kaka ba même ba canaliser mayele na bango ya muke wana des autres boza ko loba ya ba biro wana o baza mayele te ba mela kadiamba ba memi feri na Geneve Arena kaka bino boza ko loba boza ko finga azan boy azaboy lelo to komi wapi. Mais eloko wana bozana e capacité ya koyebisa Manix ce n'est pas français milai nde ekozo ekomisa ka mutu mayele eza eloko eza na mutu na yo soki lelo tozomona côté musicalement Fere aza ko devase fali c'est parce que Fere a pris le temps ya ko travailler na no musique na ye ezwa 10 ans ezwa 15 ans a travailler musique a sali base munene na musique na ye. Soki lelo fa faire atiki musique. Musique ne toza koyoka yango kaka. Amemi ba elo ba eloge o nanu toyoka na musique na biso te. Manix nde konanga muto asali home acoustique na musique parce que tozo lobela musique. Muto asali eloko lokola home acoustique. Okolo bazam azab azana makambu fali asala nanu ya sala yango te. E bongo fali asala makambu o naza koloba. Naza koloba. Regarde moi ce sont des œuvres où il fallait que tu en aies salaté. Est-ce que si boyo qui batu a fali batu a faire bazoloba musique on a nous fait fali na nos sala boété donc asa local ko sala likambu œuvre ya musique œuvre d'esprit musique ndé toza ko lobela ce qui fali a beti basa lebelé mais avec revenu nini faire makambu azo na ko sala na ko loba ba streaming na e payant ezo ke na poche na ye ye moko asa producteur. Ata so ki fali abeti 50 concerts, le konanga Manix. Ata so ki fali abeti 200 000 concerts. Tant ke fali akozala, kaka sima ya nani. Tant ke fali akozala, produit ya Electra. Jamais okoki koyebi sanga ke azana makambu ya grave ko leka fere. So ki lelo to sali fali balongoli na Electra, akomi independa loko la fere. Bachia si kalibaya moko na moko total la soki nani akoganye Manix soki ozana conscience ya kolobela makambo tala force ya fali na ba machine za sima ya fali o a combien de temps baza sima ya fali o tali machine za sima ya fere combien de temps sima ya fere za na machine te me baza niveau moko soki o tali bien fali azana retard par rapport à fere parce que fere asi asali base na ye lelo soki aza kosala likambo ezo simba parce que il a aza na ba base fali obozo lobela fali aza na base te aza ka na ba aide fali même Afro Nation esika kendeki ifalaki dajua zala
il fallait qui soutien d'ajou ba disque d'or bozolo bela ba disque d'or onyo so fali azakozwa ezala ba single d'or eza ba nzembu oyo eza appuyer eza booster na ba musicien misusu eza ya yete boostage bazako salisi so ki fali azala ki vraiment danger nde album na ye parce que album o batu ba sepeli nango même nga eza formel 7 Formule 7 nde sok parce que zalaki ye moko kaka nde to moni ta ba disque d'or kasi na formule 7 ata ba single d'or ezate pourquoi parce que musique ya fali na ne komi na place te musique na ye eza kaka na communauté ata soki fali a komi international azak international ya communauté na biso africaine ya communauté na biso congolaise soki omoni ata ba feri bazo kende Yepe azaka ka international ya communauté na biso kon sauf mutu lokola ba tabulei tabulei azako bi malibanda ba série wana ba série ya ségrégation abeta 7 jours soki ya Olympia a ce temps-là il y avait pas beaucoup de noirs en Europe donc c'est lui qui a été lumière ya ko présenter musique na biso et pas les vrais étrangers parce que ni batu nyoso na zaki mindele kaka c'est lui Bato ya kala ba, ba abeti masikini la ovo arena wana. Il y avait que des blancs parce que ba noir bazalaki muke. Majorité ozala ba mindene bazako ya na curiosité akoyemba nini. Toza na papa wemba kenati na Japon ya combien de japonais, ya combien de noirs au Japon. Et razo kende kubeta kuna azako kende ko représenter Congo. Inos mina ba 2014, il est parti ba Norvège, ba Suède. Juste pour nous représenter la musique na biso. Fali il a commencé à koya kuvio ko bima ma musique mi ko bima makasi kaka kala mingi tawa et puis ce botali da place nyoso falaza ko bima. Il y a que des noirs, il y a pas de blancs. A ezala ba place nyoso falaza ko kende. Eza communauté na biso africaine. Alors pour nous kozala bref na kati ya émission ndeko na ngai vesa zala sincère, zala pe franc. Oza na nombre d'abonnés, toyebi koza na posa ya ba visibilité, oza na posa ya ba ya ba vie. Mais soki oza vraiment sincère avec toi-même. Oza vraiment sincère avec makambu oyolingi koloba. Ce n'est pas na sens wana. Manix akoki jamais koya koloba ba makambu ezanga tina devant mutu lokola kofiolo midi alobi soki esimbite angaki abeta azeko tuta azako beta kofiolo midi ba masasi une personnalité lokola kofiolo midi na communauté na biso nde tokomi kozwa neti ba jeu est-ce que bino bosibo mona na ba Nigeria wana mutu lokola ba fela kuti ba vyo ba di bench bese bosibo yo kapena ba whisky bazako manke bango respect Bosibo yoka bango bazako lobanga na leki na leki soki J Martins balobaka yango te bazako pesa respect aux grands qui ont vécu mais bino bozoya pona kolukisa sepanti ya fali pona kolukisa ba visa ya fali il faut bon manquer batunyo so respect même un monsieur comme Jacques Goubal il commence à ça comme il dérape juste parce qu'il a besoin d'un visa Visa na ba mboka misusu, bota la ba peyi na biso ya mike mike nota ba Uganda, ba Rwanda, ba Kenya. Po na bango visa za la kelo kote, mutaza kozwa visa, neti mutaza. Donc, se elo kote. Ka, yangona zongo na diferansi ya ba peyi oyu baza na kimia, ba peyi developpe, na ba peyi sous-developpe. Kongo, biso toza nase ya sous-developpement. Parce que visa, ce n'est pas la chose oyu kiko lobisa na ba papa mikolo lokola ba Manix. Ba vie na biso ba Jacques Goubal ce n'est pas normal il y a quelque chose qui ne cloche pas dans la tête des Congolais il y a quelque chose qui ne cloche pas vraiment mutuwa zwata na ye ya koya koloba falaza numéro 1 numéro 2 numéro 3 numéro 4 même na classe bino moko boyebi ata soki le premier azana 99% toujours le deuxième akozala ata soki azana 60 yende akozala deuxième place mais bino bozolo ba le premier les trois est-ce que ça se fait attaquer un monsieur normal comme Jacques Goubal est-ce que nombre de vies à YouTube ende komi ko komi sa mutu grand soki nombre à YouTube ko komi sa mutu grand net ka mutu lokola 69 oyo azana ya nini 69 oyo ya États-Unis akin azana ba vie ebele ko le ka Snoop Dogg donc Snoop Dogg aza elo côté devant 69
Ozobo sana ke 69 azan ba musicien ya YouTube, ba musicien ya internet, pendant que ba Snoop Dogg ba bima kala avakutu ba YouTube ezala. Et boza koloba azan numéro 1, numéro 2, numéro 3, bozo salango a fonction de quoi? Bata oyo bino bozo somba ba billet lelo na ba 60 na ba 40 euros, 60 euros. Na lelo bozongi sa mbongo wana ba 20 25 ans pa 25 ans derrière et bazako futa soki ba seria kala batu bazako futa ba 40 euros lelo il fallait que za la plus de 100 donc ba tu lelo kutu bazako teka ba billet na moins cher parce que so osali inflation okomona ke ba billet kala za la ki cher et puis marketing na bango ezala ki de bouche à l'oreille ba o ya sika baza ko zo marketing ba pesi bango ba plateforme yo sa ko sala publicité mais il n'est pas capable de remplir salle ya configuration à 6000 azo ko teka soki ba 4000 et puis bino bozolo ba il est grand mon mama, papa Manix Fali n'est pas grand il est bon comme tous les musiciens baza na de haut et dans les bas mouto ata mon côté Asala makambu kole kako fiolomide. Kote spectacle na musique ya Congo, mutu asala spectacle kole kawe raso na zati. Kote ba album, mutu asala ba album ya Malunga ya bien kole kako fiolomide azati. Ba verite ango wana. Eto zolo bela succès, mutu asala succès kole kawe razati. Eto zolo bela ki phénomène na musique. Na ebite so ibokotika la jamais kubokotika la kozwa mtu lokola kofiolo na we na son na ebite bande ko boyoki video emission nga je pense que bo sepeli bo pesa nga ba point de vie na bino na ba boîte de commentaires o ya ko finga ce n'est pas grave mais o ya ko se plan emission achaka ba moi j'aime et ko ça la bien ba partage ko za la ngo pe bien et puis so ki ozana na abonete bo s'abonner parce que tozo continuer kaka na ba émission éducative et di émission oyo eza ko permettre biso to pesa ba point de vue na biso vis-à-vis na ba critique oyo tozo mona na réseaux sociaux alors on se revoit à très bientôt et à